Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banakino informateur ya gouvernement bakutani Bahati Lukwebo asali rapport d'ailleurs ya mission d'information au président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a pesaki asali rapport nyonso et pai ya Samba Lukonde oyo azali formateur pe premier ministre ya gouvernement ya Union Sacrée pour la Nation. Masona bango savaki lobi na butu et sikanini Bahati Lukwebo alobi ye asilisi mosala na niveau ya parlement et tikali premier ministre atala ba couche mususu ya société civile pe bato mususu po ayeba ko étoffer liste na ya gouvernement oyo tozali kozela avant fin du mois oyo. Ancien chef ya renseignement ya République démocratique du Congo Kalev Mutombe convoqué lelo da parquet général na Kinshasa et boyeba que oyo azalaki bongo mokonzi ya ANR bazali kolanda na ba makabu ndenge na ndenge bokolanda dossier mobimba na édition ya lelo mercredi décembre ezali bongo lelo ba catholique ya monde entier bazali ko célébrer bongo kokota ya carême, c'est-à-dire 40 jours oyo précédaka fête monene ya Pâques. Bozali partout à travers le monde entier pour la kolanda magazine abino Kinshasa na biso KNB News, première chaîne d'information en continu kasi na lingala nano ezalate ba info nyonso oyo koleka na République démocratique du Congo soki eleki awate boye bake ezana tinate parce que awande rédaction oyo ezali plus proche na population pesa ko pesa bino makambu nyonso ndenge koki. Lobby mardi na 21h ba rebelle ADF babomi 4 personnes na Beni pasi pe bawa elekana kineni ni ba élément de réponse na reportage à Nathan Siata. La région likambo ya insécurité na est ya République démocratique du Congo toko continuer koloba toko lembate tant que solution ekozwama te. Et sengali koyeba ke 4 civils lisusu bauti kokufa na kati na bango basi mibale pe mibali mibale babomaki bango na attaque moko oyo ezali attribué na ba combattant allied démocratique force ya ADF ezalaki na quartier Mbimbi na cité ya Oisha na territoire ya Beni na province ya Nord Kivu. Délégué ya gouverneur na Oisha Nicolas Kikuku nde azali ko préciser que ba première tir ya basayan oyo eyokanaki na cité à partir ya ba 21h heure locale mardi oyo ya lobi. Basayan oyo bazalaki ko viser cellule moko ya Mayengo. Quelques victimes ba eko kufa ba misusu bazalaki na kati ya bandako na bango kasi misusu babomaki bango tango bazalaki ko luka kokima. Attaque oyo esalemi à 500 mètres ya position moko ya ba FRDC. 2 victimes ba kufi par balle Pemi balé mususu ba bomi bango à coup de machette. Ba corps nyonso ezali na morgue. Kasi selon délégué à gouverneur, bilan oyo ekoki ko salourdi po ezana bato mingi bazali ko mona na te misusu bakima ki na bazamba ba recherche ezali ko sale mananu pona koyeba. Soki ba sayan oyo ba enlevaki bato misusu to bato yango bazali kaka na zamba. Esengeli pe koyeba ke attaque oyo intervenir après oyo eyaki ko coûter vie na 10 civils mokoka na village ya Kalembo na Libokora na secteur ya Ruwenzori kaka na butu ya lundi pona kotanela lobby mardi 16 février 2021. Na yango société civile pe population oyo bazali ko continuer kolela na bakonzi basala quelque chose pona koluka komema kimia ya solo na partie est ya République démocratique du Congo. Likambo ya ba accord de paix oyo bazali ko signer ba groupe armé et komi wapi ba communiquer ata na population po ba communauté ba yebaka ndenge nini ba ko s'en prendre na likambo oyo ba kondiambo ka bosa l'effort po makile ba congolais etika kotanga na est ya République démocratique du Congo. Kinshasa et l'équipe partout. Modeste Bahati Lukwebo informateur oyo azwaki mission et pas ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akendaki koluka Premier ministre oyo banomé sika pona kotikela ya rapport ya mosala oyo asali elekana ki ndenge nini kuna bolanda réponse na reportage oyo ya Nathan Siata.
Modeste Bati Lukwebo oyo azali sénateur pe azalaki informateur autaki ko visiter premier ministre ya sika oyo Sama Lukonde pona d'abord ko féliciter ye ndenge chef de l'état asali choix sur ye pona ko diriger prochain gouvernement oyo ezali na ba défi ya ndenge na ndenge. Kasi lisusu na cadre ya kosala ye rapport par rapport ya musala oyo auté kosala en tant qu'informateur atikelaki ye copie moko ya rapport nyonso ndenge akotisaki na chef de l'état yepe azala na idée ya ba attente ya population par rapport ya ba défi oyo ezali kozela ye. Sûrement, ça pourra l'aider dans le travail de la composition du gouvernement. Kiko tikela premier ministre rapport ya ba consultation na ngai sûrement et ko salisa ye na composition ya gouvernement parce que gouvernement il s'appuie à la composition majorité parlementaire. Il est vrai que composition gouvernement et qu'il n'aura au-delà du parlement. Donc ils ont été que groupe à député ni mutubaro comme ba membre gouvernement mais société civile, ba maman, ba jeune, et ça ba composante oyo et qu'on participer activement dans le gouvernement, le coup la paix ba personne vivant avec handicap. Donc musala o nga batinenga na mkonja mboka isuke kaka na kati ya parlement. Mais musala oyo premier ministre akosala ekokende au-delà ya parlement, c'est-à-dire ekotala ba couche ya société nyonso. Ya ngwana lelo le 16 février na tenaki ko pesa ye rapport oyo pe malembe tokotala ndeni ya kosala consultation na ye pour la composition na ye ya gouvernement na sepeli kaka na kozaka na esengo choix ya mokonzi ya mboka ezali choix moko ya malamu na sepeli ndenge président de la République a poni mwana mboka Sama Lukonde le premier ministre boyebi ki auti jekamine kuna gestion ezalaka ya makasi azali ko sala mosala rigoureusement yango na tolobi tokansaki gestion na ekoya pe na gouvernement pe eko kene kitoko ye moko kutu jour wana bomona ndeni na détaillaki ba axe ya action gouvernementale daye donc ayebi makamba ko sala aosala mo kitoko pona kana ngai boyebi bien que nazala ba député ebele to travailler pe la main dans la main na gouvernement oyo autant que ya kozala bato nangai besoin autant que biso to salisa était musalisa wa kitoko autant que il pourra en avoir besoin et bien nous serons toujours disponibles à l'accompagner. Ya solo ezalaka nde boye et surtout que Bati Lukwebo azali na ba député ebele pe azali na kati ya union sacrée tokanisa ke masolo na bango ezali pona bon avancement ya gouvernement oyo po ete basala musala kitoko po population eloko azali kozela ekouta nde awa Kinshasa eleki partout. Secteur nini ezali prioritaire pour le gouvernement Samba Lukonde et sengeli boyeba que population azali na ba attente na ye kasi na niveau na biso rédaction ya KNB to poussa qui réflexion un peu plus loin bolanda na papier oyo ya Naomi Pila. Oyo ya moko ya opposant na sommet ya l'état congolais ezalaki espoir monene pour la population kasi 2 ans après situation sociale ya mboka échangé penzati kopanzana ya FCC cash pendungu nyonso esalemaki na fief politique ya mboka na biso ememaki boye ya union sacrée na nzela ba consultation le président de la République asaisaki mona mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe nomination ya nouveau premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde. Nouveau vent, nouveau visage, magazine à bino réfléchir sur battante ya population na gouvernement oyo ezali koya. Moko ya ba priorité pe problème ya RDC ezali bongo sécurité pe intégrité ya territoire national. Chaque jour tozali koyoka ke batu bazali kokufa na est na Lubumbashi pe bisika ya ndenge na ndenge sengeli ezala moko ya ba pilier to pe priorité ya gouvernement ya Sama Lukonde. Kasi kobosana te économie to pe vie sociale ya mboka président Félix alobaki na biso le peuple d'abord yango esengeli akanisi la population na ye na vie sociale tozali konyo kwama likambo etali banzela lotili ki pe mai
nyonso wana ezali kotongisa vie to pe population congolaise kasi eloko mosusu esengeli kozala ke bareforme na bainstitution pe réduction ya train de vie ya gouvernement ekosala ke mboka na biso République démocratique du Congo edécollé nyonso oyo ekozala possible soki premier ministre Sama Lukonde elongo na président Félix Tshisekedi basali confiance na bato ya malamu po bato ya malamu nde bakosonga ke mboka etelema ekende liboso. Tokopesa bonne chance na nouveau premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde o azali kaka na 43 ans topesie ba chance ebele a meka ko relever mboka na biso po etikali kaka 2 ans 2023 ezali très bientôt esengeli boyebe la pe bosala mosala kitoko kozala mokonzi ezali privilège kasi boyeba ke ezalaka pe responsabilité boyebela Kinshasa eleki partout. Nano ezala te na République démocratique du Congo ancien chef ya renseignement pour na ba abus to makamundenge na ndenge ya salaki libanda ya fonction na eto na kati ya fonction na e ba porter plainte ndenge na ndenge ya zalaki convoqué invité bongo na parquet bolanda reportage oyo ya Naomi Pila. Na invitation oyo etambolaki lobi eleki na ba réseaux sociaux signé na officier ya ministère public Kumbu Panzi Robert avocat général tokoki kotanga clairement que ancien chef ya Aner Kalev Mutombo abengami ko se présenter na parquet général ya Kinshasa Gombe mokolo ya jeudi 18 février ya année en cours. Selon même communiqué, objet ya convocation na ye ya koyeba yango sur place. Kasi tobosana te que ancien patron de renseignement civil ya République démocratique du Congo sous règne ya ancien régime agi ba plainte moi mingi dernièrement azali accusé mingi na ba torture, arrestation arbitraire, enlèvement pe moi ba faute ebele sur ba violation en droit de l'homme pendant que azala qui en fonction kasina o etali invitation à jeudi 18 février na parquet général ya Kinshasa tokozongela bino pona kopesa bino ba détail Kinshasa et l'équipe partout. Après ba fête général Kassongo a sali message na ba congolais pour na koyebisa bango ndenge nini ba contrôle ya makambo ndenge na ndenge ezongi ba ko renforcer les sous contrôle surtout ba mituka o etambula sans plaque to na ba plaque o ba zipa to na ba tunyonso ba sala ka nyamu lokola l'état zate Kassongo lobi kozana bango reportage na Tasiata. Commissaire provincial ya la police ya ville ya Kinshasa, le général Sylvano Kassongo, a outi ko lancer message moko fort pona ko yebisa na ba congolais nyonso pe ba conducteur ya ba véhicule na ville ya Kinshasa que bientôt contrôle ezali ko banda pona vérification ya ba véhicule nyonso oyo bazali sans plaque oyo ba bomba ka ba plaque na bango na kati ya ba bâche lisusu batu ya ba jilonva sadi ko tshilaka batu makelele na nzela pamba alors que bazali ba officiel te to pe bazali na ba diplomate na kati te. Général Kassongo alobi ke mikolo ezali ko ya la police akokita na nzela pona ko contrôler bato nyonso o bazali ko tosa mibeko te ozala nani oko subir rigueur de la loi boyoka ye la police yo baki makambo ba gyrophare bato batambola na gyrophare sirène bato batambola na ba bâche ya kobombana bato batambola sans plaque opération kala mingi te ezobanda to basu mokolo te totika kita bato bayeba bato basi bayebi aussi que bato kutuma ngongi bakuta na police parce que moto moko azali kola mbeko azate ni ozika moto kana otiji gyrophare ni ombi ba plaque na ndeni ne sécurité mais ce qu'on peut plaque ne vraiment on s'exposer nous avons ma plaque pour nous aux oui pour ma plaque aux bandits aux qui n'est pas ma plaque non je crois que nous tous que à l'état nous avons tout l'état on va nous qui a plaque pour les autres donc on quand opération se bande yo mutu makasi au sala eloko l'état de l'alcool donc on a mutu kana chauffeur to ko samisa yango to ko tindango akideto alors esengeli bato sembeko alobi makambo gyrophare sirène makambo ya makambo bâche na sans plaque o makambo ya na pullman ezali makambo moko oyebi eza bato bazosaka na l'état bato bayebite ke l'état azali couvre-feu balobi boye mesure nkonzi mboka azwi mpona biso banso mpona bolama biso banso bino bokenda kuna komela kofanda 4h du matin
ezalaka na wapi nde omoni polisi akitaki wana bazalaki na chance parce que ezalaki opération mobrisque ezalaki planifié te tellement ke balekisaki mais tokangaki bato bayaki awa totikaki bango ba 14h bakei ezalaki avertissement mais prochainement tokokanga tokotina tokoappliquer edit 005 et puis bato na bakende na parquet. Il faut qu'on différencie entre makambo oyo ya balabala ya kufika makambo oyo bato bazomela bazoteka ezali makambo ya malamu te yo ozala bar na yo tosa mibeko soki omoni ke ozokokaki kanga zela mokolo makambo kozala boye omoni moto mosusu oyo ya Kilimanjaro afingaki police afingi so bakonard alors que police c'est mosala ti lelo aboma na ndako toluka ye tokanga ye akokangama akosibiri guerre à loi na mboka moko te kofinga police boye eza première fois tomona moto azofilme afinga police lokola ata boyi na ye akofinga ye bote alors ye loi ekozala appliqué toza déjà na mandat d'amener dans ma document nyonso ata abomani lelo est-ce que akokoma na libela non loi ekozala appliqué pour la moto nyonso akozosala mbe kote la force reste à la loi ndenge tolobaka police eza wana mpona konyokola bato te azali wana mpona kofaire respecter mibeko eza te bato moko bafaire respecter bato barespecte te bato nyonso esengeli barespecte mibeko ndenge mokonzi ya mboka apesaka bainstruction toza état de droit yango wana korespecta na mibeko simango nde bakorespecte esili wana te alobi lisusu contrôle sur respect ya couvre-feu surtout na baboîte mingi bakomi na système babomi minda bazali komela masanga na kati balobi cette fois-ci bakobanda kobuka baporte bakokota oyo bakokuta kuna okose retrouver na makala wana bokolela ebele en attendant bazali kobenda matoi na bapropriétaire nyonso ya baboîte de nuit ya baterrasse o balobaki te balobi 21h kata miziki tika koteka masanga kende kolala lobi mukolo mususu ezali Kinshasa eleki partout. Beltexco azali wana toujours pour nous servir population mikolo nyonso kasi ba magasin na ye toko zwa yango wapi to pe pona zwa ba produit Beltexco esengeli na sala nini bolanda na reportage oyo esika kosomba ezali partout toza na wenza matete oye pa distributeur na biso babengi papa Succès Ramat oye na wenza rond-point ngaba tozali na mama babengi la réponse de Dieu oye siko na wenza matadi kibala epai ya magasin na biso mo Betosco ezali oye siko na wenza ipen okokuta mama Konde azana ali distributeur ya Betosco oye siko na wenza Delfo magasin na biso ezali na kata wenza Delfo wana na wenza ya pompage kuna magasin na biso ya Betosco ezali oye na wenza ya Bandal babenga wenza Mula okomona magasin na biso ya Betosco ezali wana ba distributeur ya Betosco bali na Avenue Sport na wenza Gambela oye siko na zanda munene ezali na magasin ya Betosco ezali en face ya Olela na wenza ya Liberté ozali na distributeur na biso moko kuna comme na Yesele Muka ezali côté na mabata ya Kandunda. En tout cas Betesco vraiment mosungi ya mboka moko te na terrain Kinshasa eleki partout. Nini ezalaka cause ya ba infection sexuellement transmissible topé ndenge nini kosala pona ko se protéger na ba infection sexuellement transmissible si j'ai oyo intéressé rédaction bolanda na commentaire ya Naomi Pilar. L'appareil reproducteur féminin comprend infection sexuellement transmissible ezali moko ya cause majeure ya stérilité na couple. Auparavant maladie sexuellement transmissible MCT, infection sexuellement transmissible et se transmetaka généralement dans la forme nyonso ya rapport sexuel non protégé. Et bien à makape maladie vénéreuse infection sexuellement transmissible ezali moko ya cause majeure ya stérilité na couple. Auparavant maladie sexuellement transmissible MCT infection sexuellement transmissible et se transmetaka généralement na forme nyonso ya relation sexuelle non protégée. Et bien à makape maladie vénéreuse na kokanisaka Vénus déesse grecque ya bolingo. Chaque type ya infection ezali na risque na yango asindenge nini ko éviter yango to noter que pour na ko se prévenir il faut qu'on limiter nombre ya partenaires sexuels pe ko se protéger pendant rapport sexuel ya moto ezali ko yeba que sexe ezali seule cause ya ISTT
manque ya hygiène na ba toilette surtout ya ba cour commune ezali pe co-exposé na ba infection sexuellement transmissible. Phénomène ya kolatanaka bilamba surtout ba sous-vêtements ezali pe moko ya ba cause. Na ba jeune fille tokosenga na bino bo veiller sur ba objet intime lokola cantine, big gilet, ciseaux, to biloko ya ndenge na ndenge. Esengeli na bino kotandaka sous-vêtements na yo toujours na moi pona ko éliminer ba virus to pe ba infection. Yambo ya kosokola na douche surtout ceux qui za douche commune. Zwa mondambu ya javel boaka na douche pe s'assurer que son na yo ozali kosokola ezali propre. Ba infection sexuellement transmissible ezali ba sorte ebele pe se manifestaka na diverses manières selon sexe pe organisme ya mutu na mutu. Kasi te ba que nyonso ezali très dangereuse et koki ko bebi sa vie sexuelle ya mutu pe vie reproductive na ye. Esengeli na biso nyonso tomi batela soki ozali na ba symptômes ya ba infection kende komona médecin na yo pozwa soin po lobi olela te surtout epa ya bana basi. Kinshasa et l'équipe partout. KNB News, ezali chaîne Nabino information continue chaque jour tozali ko traiter actualité pour Nabino pour boye banyo tozali ko leka kasi pona ko élargir yango tozali ko kota liso na profondeur neti mokolo ya lelo na émission kindoki politique bayabi bongo Chris Mukendi moko ya communication ya AFDC et pas ya Naomi Pila bolanda extrait oyo ezali déjà en ligne na KNB News sur YouTube. Est-ce que M. Jean-Michel Samalo Konde a bongisami penza tope a koki penza ko tombola mboka na biso poto yebi malamu ke etikali na biso kaka 2 ans ndambu na ko même 2 ans parce que 2023 est année électorale. Est-ce que akokoka komema mukumba oyo eza black te hein? Je pense que mokonzi mboka tango asali choix oyo ayebaki kozwa en compte ba paramètres oyo nyoso. Koyeba ki atikali na 2 ans, il y a de manière Tamsunero Lobby, calendrier 2023 pour la biseuse année électorale. Mais Azupe moto oya aotika abona balabala te, azali chômeur te, aza moto oyo ayebi fonctionnement à l'État. Ceux qui ont tali na parcours na ye, au moment que na 29 ans déjà azali député national. Ndenge na lobaki na bandeli ya édition mokolo ya lelo mercredi de cendre mokolo ya putulu esika nini ba chrétien catholique nyonso ya monde entier ba kontaka na moment fort peu favorable moment ya piété esika nini kosambela kosala badon kosala ba acte ya malamu na cadre ya losambo 40 jours avant Pâques ba détail na reportage oyo et salami bongo na Beni Mambi elongo na Alpha Molenda. Lelo mercredi 17 février 2021 est coïncidé na mercredi de cendre topé célébration ya Putulu et Pai ya ba catholique. Putulu et symbolisaka bongo entrée ya 40 jours ya carême oyo ba chrétien nyonso ya église universelle l'église catholique romaine ba kotaka pona ko sambela pona ko se sacrifier. Carême synonyme ya 40 jours ya désert ya Jésus-Christ ba chrétien nyonso balelaka masumu na bango basalaka mabete basalaka ba sacrifice basalaka ba jeûne et prière et puis basalaka ba exercice spirituel ya makasi pona kokota en profondeur na ki chrétienté na bango pe surtout koya ko célébrer Pâques après 40 jours na paroisse Sainte-Anne et sikani ni ba pesaki lisusu batu putulu moi caméra ya KNB et kutanaki na monsieur l'abbé Hubert Katawa curé ya Sainte-Anne pour na ko expliquer biso profondeur ya makambo bazali kosala ezali pote o mikolomi azali kolakisa biso ndenge tosengeli kozala ba Kristu bongo ekoma pe mo meseno ekoma pe bomoi bwa biso yango wana tolobi te eleko ya karizimo tosengeli kozala bato balosambo ezali eleko ya kosambela kotokisa losambo
losambo ezali bokutani na nzambe yango wana eleko ya karizimo tosengeli kobongola mitema kobongola motema elakisi nini elakisi komibongola epai ya nzambe kokende epai ya nzambe onzela ya losambo bongo nzambe oyo tokokende kokutana na ye azali liziba lya malamu manso tokoki kotoka na liziba soki otoki malamu mana ezali mpo ya yo moko te akoloba na yo kita na ngomba ya losambo bato bazali kozela yo bandeko bayo bazali kozela yo kende kokabola na bango mayozwi epai ya ngai yango wana eleko ya karizimo ezali kaka eleko ya losambo te kasi losambo ekotinda biso na misala elekisi tokende kosala malamu kasi kosala malamu kokabola na baninga mpona kokabola esengeli kozala moto ya bolingo te bolingo bongo nde bokotinda yo mpo kabola malamu omipima yo moko yango wana tokoloba eleko ya losambo eleko ya bomipimi eleko ya bokaboli na baninga bongo toyeba te lokola tobandi eleko ya karizimo na diocese na biso ya Kisasa ezali eleko ya campagne tobengi solidarité et partage tata episkopo wa lokumu alingi bongo pamba te ye mpe azali kosalisa babola na oyo tobengi service ya diaconie diocésaine bongo karizimo ezali eleko eyebiso tolingi kobunda na masumu kolonga mango elongo na Yesu tokoma bato basika na Yesu tango tokosekwa pe elongo na ye carême ezali kaka te otiki mabe période ya carême sima après Pâques ozongeli bimelamela bilialia na bilalalala carême ezali effectivement période oyo okokata bilamba te kasi okokata motema okutana na mokonzi Yesu Kristu ndenge foi catholique pe foi ya ba chrétien nyonso esengaka yango wana na ba catholique nyonso ya monde entier KMB epesi bino bonne dévotion na période nyonso oyo ya carême bosambela malamu surtout pour na mboka na biso pe gouvernement oyo kobima et résoudre ba problème social ya population Kinshasa eleki partout. Lelo yo na Kinshasa ba papa to ba jeune garçon ekoma abotisi mwana bato ya mwasi si malobi na tikeli yo mwana cadeau eza nini ba détail na reportage ya Deborah Boulé na Miti Mafuta. Rédaction ya KMB esali constant ba garçon ya lelo ba koma soki asente mwana batu ole azo ba responsabilité na ye okomona asundoli ba papa ya kala basala bilanga po ba mama bazala bien kasi ya lelo ekomande yo jeune fille mema mikumba na yo mobali avanda kimia niveau ya irresponsabilité oyo ekomi na Kinshasa toyebi te soki tobenga yango nini bino moko boyoka ndenge ba mama balobi eza mabe makasi yo yebi kozana yo na makoki te kene kozwa mwana bato sente yo tika ye siko charge wana tika opa nani nana kosunga charge wana bato basala makambo wana batika bongo eza malamu te nzamba opinir bango na pesi ba conseil batika eloko bongo so omoni kozana makoki ya linga mwasi te kolinga mwasi te tika mwana bata vanda wana eza konyoko la vie ya mwana muninga conseil na pesi bango basala su bongo te batika ba changer au 2021 eza mbula ya malamu mbula lipamboli so otamboli malamu nzamba opambola yo ata oza na mbongo te osente mwasi sipo te charge nzamba osunga yo toza na eloko tokoloba te mibali tolembi makambo ya mibali tolembi mwana koloba ezali te mpo yo otie mwana bato zemi ozi osundoli ta mosusu bango baza na famille pauvre baza na eloko te badependre ka na yo sikoyo mwasi wana akende kotela na zemi akende wapi akende esika nini mpe akei akoyeba teke na tiki mwasi na zemi na nsima mwasi adependre ka na mobali nzambe kaka so akei asazwi mwasi mosusu abosani oyo omwasi azalaki na mwa eloko wana nde mwasi wana aza su na eloko te ye lisusu te zemi wana yanga te metango kobota mwana elongi na ye siko tokosala ndenge nini faut bachanger caractère biloko nyonso eza ekotikala eza na ntina moko te oza na mbongo oza pauvre ekotikala il faut koyeba kobokola mwana na yo mpo mwana na ta mosusu lelo nalobi ya kosalisa yo
tamso ke bala mwasi muso azana bana tamso bana na pe bakostalisa pete kaka bana na yo wana ne bakostalisa yo be ondo benga mwa batu mwa tazoboya na ye okangami na ye mwa otandimi mwa sakomi na zemo sundoli ye wana ndoko lule kandenga zaki ya bolenge siko ndenga boti bongo ko mono kwa mama yango sundole bongo kitoko te ba mba ba changer bongo penda kitoko te to sa ku marche pour ba garçon batika so mo do boti si mwa bato ko linga kiye yango boti si ye sala tu bala ye boko manda kumako siko sundole mono za komi ni rido ndako linga mutu mususu bongo mabe ba changer bongo kitoko te comportement na eza mabe soko oyebi ke obotisi mwana bato osente mwana bato zwa charge na yo koma yo kozalaka obotisi mwana bato otiki bacharge eza malamu te mpona bana mibali oyo bazosala comportement fo batike eza malamu te yo obotisi mwana bato zwa charge eyatiki obotisi mwana bato ozwi charge otikeli bapara na eza malamu te ochange bacomportement bato bazosala makambo ndenge wana bajeune garçon oyo basoki nanu okomi prete koluka mpe bacharge te mpo ozongisa pasi na famille ya bato bino mpe bafi botalaka mibali ya kolinga mobali te mpo na sentiment mpo lobi osala kindumba mpo ozwa baresponsabilité oyo ezali ya yo te Kinshasa eleki partout. Merci na ndenge bobande kolanda biso tozali kozwa feedback ya bien bozolinga nde tozosala mosala mpe équipe mobimba oyo bazali kotravailler par exemple na sima ya caméra oyo Miti Mafuta na Hervé Ezaka na sima ya caméra centrale pe papa Timothée Kayembe yende pe azali kuna na régie elongo na Nathan Siata na réalisation pe supervision équipe mobimba na sepeli na ndenge bozali ko continuer kolanda biso pe équipe ya rédaction balobi botika la fidèle parce que tozali ko travailler d'arrache-pied pour bozo musala ya qualité to servir bino na ndenge longo badi pe boye ba bon ko zoka ba information ya solo pour makambo ngo biso nde to banda yango tangu biso to ne ko sala ba émission lingala bango ba bandeki nanu ko sala ba intero kuna kasi biso tangu to pesi guna masolo et comme ndenge mususu yango wana to récupérer flambeau poté makambo efanda kitoko naza ko zo feedback partout tokotika toujours fidèle na bino mais souci nanga posa nanga ya moko tokotala lisusu mokolo ya lobi Magazine Kinshasa na biso réalité ya bana ki réalité ya bana kino